Julie Kitima na Wata. Julie Kitima babwaki ye libanga na Wata. Yoka generique, yoka danse. Ntango ozoyoka libanga ya Julie Kitima, ozotala na danse, olobi en tout cas Wata nde makambo. Ah Nkolo, en tout cas ba musiciens congolais baza suka. Ayembi desole. Na kati ya desole na generique oyo, Julie Kitima il fallait babwakele ye wapi? Na desole to na generique oyo? Wata nde makambo. Ah Nkolo, mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bino moko bolanda chanson ya desole, bomona nzembo oyo Wata ayembela ba mama. Bomona pe ndenge toucha ba mama. Bato ebele pe ba interpreta yango. Wata asengi pardon na ba mama. Wata biso tolimbisi yo. Wata biso tolimbisi yo. Wata azalaka nde mwana malamu. Ezalaka nde boye bien. Batu ba chanzaka sauf ba imbecile nde ba chanzaka te. Mais Wata a chanze. Botala Wata te Wata na nzembo yango tango ozo yoka en tout cas bana mibali faut bozala lokola Wata. Bozala lokola Wata botala ndenge ayembi. Asali desole ayembi desole asengi pardon na biso ba mama asengi pardon na miss kingax asengi pardon na ba mito ebele ayaya wata mwana malamu motema malamu tala ba acte asali mibali bolanda ye. Ah, nkolo wata nde makambo. Me ntango generique ebimi, yoka danse tsa pa pum tsa e danse wana, danse wana nazo remarque danse wana baza kobina yango na ntango ya kala, nkombo na yango ezalaki ngwaku. Bien sur nayebi te epai ya wata soki nkombo na yango nini. Obete luketu bongo otindiki ka donc ezalaki danse moko baza kobina yango na miso ya bana mike te. Lelo oyo ekoma danse babinaka na miso ya bana mike pe te kaka te na miso ba papa te. Ba jeune bakoki kobina yango na miso ya ba papa na bango te. Mais na tango ya kala okoki kobina yango liboso ya koko na yo. Donc liboso ya papa na yo. Donc papa no azobina liboso ya papa na ye, donc koko na yo. Mais liboso no mwana akoki kobina yango te. Yango wana sikoyo babwaki Julie Kitima na danse oyo ya ngwaku. Nalobi te ke danse yango eza mabe. Danse wana eza ba danse moko kitoko. Na tango ya kala nde geste nionso baza komona yango mabe po bo comprendre. Ndenge mwasi akombolaka lupangu to azolokota matiti, soki kaka mobali aya na sima amemi lisumu, bako traiter ba kombo nionso. Ata kutu aza vierge. Donc ezala kaka bongo. Mais danse eza mabe te. Problème nde danse yango ndenge ba bini yango mbala moko nga na rappeler tango danse yango ebima na kala ngwaku ngwaku elakisi neti ba fingi yo mama na yo o comprendre mais danse eza kofinga te danse kaka kombo na yango ezalaki ngwaku mais ngwaku eza injure na monoko ya mboka eza neti ba fingi yo mais bango basali danse na bango bapie kombo ngwaku te wana nga nazopesaka exemple te mais nazopesa bino le passé histoire ya ba danse. Alors sikoyo soki babeti danse wana bakomi na position wana batindiki babwaki Julie Kitima. Ah nkolo, bon natika koseka mais selon ngai, selon analyse na nga, selon nga namoni Julie Kitima balingaki babwaka ye nde na desole, na desole nde balingaki babwaka Julie Kitima. Bozomona ndenge nazo, bozo comprendre? Alors Julie Kitima balingaki batia ye na kuna. Sikoyo basi nyonso babwakaki na desole, bango balinga balukela bango nzembo mosusu. Nalobi te ke balinga batya bango na oyo ya sikoyo na generique wana, kutu bamemi ngambo. Ata batie Amida Chat, bakomema kaka ngambo. Mais soki bango batie bango na nzembo mosusu ya sika oyo ekoya ya bien lisusu, ekozala kitoko. Mais na nzembo oyo ya generique oyo, il fallait pas batia Julie Kitima, surtout na danse wana, mpo Julie Kitima place na ezali na désolé. Na désolé nde ça va, mais na ngwaku il fallait pas Julie Kitima, il fallait pas. Au moins balingai batia ata nani oyo, Naomi, fille oyo akendaki kobimisa, alandaki Wata ntina boloko. Naomi nde ye bakokaki kotia ye na generique oyo, mpo Naomi azalaki d'accord na nyonso. Naomi alingaki même pas Wata asenge pardon, asenge désolé. Ye ayebi ke bavivre makambo na bango. Eloko Wata asali, asali bien. Naomi alandaki ye ntina boloko, atikaki ye te, alandaki ye partout, parce que azalaki nde koloba na Wata: désolé eza te, pardon eza te, oyo tosali eza bien. Donc Naomi nde balingaki batia na nini oyo, na générique oyo, surtout partie kaka ya danse ya ngwaku, ndenge bazobeta luketu, ndenge bazotindika yango. Ah, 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 ah. Natali libanga ya Julie Kitima. Ah, Julie Kitima, bon, napesi ye mbote na mobali na ye. Naokaka li mobali nde komone Adonis, azali sénateur. Ah ouais, aza autorité, avec tous les respects, sénateur, respect ya trop. Mais awa eza likambo nga nazoloba, likambo ya juste, mpo ntango mosusu yo mpe kuna osepeli nango te. Comme sénateur, okoloba ndenge nini? Baosalela polémique yango. Ngai na préféré naloba réalité. Yo mpe bisika oza, sepela na nga. Oza sénateur, oza moto oyebi droit, oyebi loi, oyebi philosophie, oyebi psychologie, alors ozocomprendre makambo ngai nazoloba. Mwasi na yo Julie Kitima babwaki ye na Wata Watanabe. Wata nde makambo, abwaki ye, et puis bazobina danse ngwaku. Yo moko yoka générique yango, landa bien. Bakaboli yango mpe na bapage tu, kaka partie babwaki mwasi no. Tala danse, soki kaka bagangi Julie Kitima, omona mpenza loketo eningani ta ngwaku. Mama na nga, Wata nde makambo e mwana mobali yo mayele boye. Ye mpe atanga na ekole wana kaka ya bapyramide ya ntango ya bapharaon. Aza mayele. Désolé, ayembi basi ya bato bisika kotia bango te. Bango bacomprendre tina baosenga bango désolé te, surtout Miski Ngax kuna azobeta mumbafu na yo, kozosenga désolé na nini? Ye azobeta mumbafu na ye, désolé na nini? Likambo nini yo osalaki etushaki ye? Ye atalaka nde bathéâtre, ye atalaka wana te. Bon, nayebi te. Ah, nkolo, mais yoka, esenga bango badésolé, désolé, eh, Amida Chat azokipe makambo nanu, arégler mwa baproblème aza nango. Ozosengi désolé na nini? Na nini okesenga bamikonzi ebele désolé? Na nini? Bango lukela bango nzembo moko ya bango, ou bien yembano normal, bakocomprendre yo. Mais désolé na nini? Osali bango nini? Désolé nde ezalaki na ye Julie Kitima. Oui, Julie Kitima nde désolé, mpo oyo ya ye nde somo. Mais Naomi, olinga kosenga no désolé te. Naomi, olinga kotia ye na générique, bisika mpenza otie Julie Kitima. Awata nayebi kotina nazoloba na yo te, mpo oyebaki na yango, oyebaki yango, oyebi yango. Makambo yo osalaka, oyebi yango bien. Yo zoba, oza zoba te. Mayele, oza vraiment mayele ya kosakana te. Alors sikoyo ngai na bando surveiller banzembo no ebandeli ti suka, avant nayoka mpe basalelo générique na équipe, na orchestre mosusu kuna. Bon, yo omona générique no, après bakosalela yo. Natiki yo, botikala malamu, ciao. Concert, batampo esalaka bato awa, ata ebeti 10 ans. Nayebi so solution nango emonani Gisnovit. Oh. Eza produit oyo ezolongola batampo, bana Kongo nyonso bayebi. Gisnovit. Dina Kudifwa, mama Nela Joki Daniel. Nayebisaki ye. Ngambo nayebisa ye Dina. Totongi ye na Junior okosaka bananga. Osekisa ngai Lindo. Nene, omoni ngai nayaka na bapo nabetela yo lisolo wana. Nayebi Claude Shepa ya. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.